Ah oui, papa, maman, cher honorable, chère excellence, votre satisfaction est notre devoir. Voici la solution rapide pour toute activité de transaction immobilière en RDC. Pour la vente, l'achat, la gestion, l'estimation et la mise en location de vos biens meubles et immeubles, contactez l'Agence congolaise de prestations et services. Vous avez une part. Oji mamacita, Oji mamacita, tu dépends de qui, de moi, de nous, pour toi je tire des massa. Vas-y mamacita, Oji mamacita, on plane ensemble, je te dis je t'aime à travers les milinga. Oji mamacita, Oji mamacita, tu dépends de qui, de moi, de nous, pour toi je tire des massa. Oji mamacita, Oji mamacita, on plane ensemble, je te dis je t'aime à travers les milinga. Quand je pense à toi, je suis pas allé, je suis péché encore. Tu t'en fous de mes reproches et de mes erreurs qui sont moches. La bonne j'arrange mes souvenirs dans la je deviens rêve. Quand je suis dans le Mbote libota, bonsoir, bonjour, selon ba décalage ya ba heure. Toye kotala lupango oyo, nga nabengaka biloko ya boye, nabengaka yango ba résidence. Donc oyo eza ba résidence ezotekama nde toyaka kolakisa. Donc lobi tosalaki erreur ya kotia yango, entre temps tozalaki na ba précision nyonso nanu te. Donc ezalaki par erreur nde etiamaki. Donc voilà sikoyo video nango sikoyo original yango oyo eye. Donc lupango oyo tozotala, résidence oyo tozotala, ndenge bomona ya soin boye, oyo eza entrée principale, c'est-à-dire entrée ya salon, eza na double salon. Mais lelo tokitaki ntongo makasi mpona tellement menace elekaki mwa trop, bademande elekaki mwa trop, tokitaki ntongo makasi. Omoni ke ata bana ya lupango baosakana te. Donc bagardien kaka nde afongoli, akotisi biso mpo tosala mosala. Donc awa toza na quartier Kimberly, quartier Kimberly mais entrée ya Mbudi. Donc Kimberly mais entrée ya Mbudi. Donc so okomi na pompage Saut de Mouton et puis okozwa route ya Mbudi. Donc so okomi kaka na Mbudi, quelque part wana ndako ezali wana. Donc ndako oyo eza résidence oyo eza na trois chambres, deux salons, donc grand salon, petit salon. Eza na trois salles de bain na kati: salle de bain na chambre ya baparents, salle de bain ya bana, salle de bain moko mpona batoilette visiteur, donc mpona bavisiteur. Et puis aire tokobaluka, tokomona toilette mosusu ya libanda ezali. Donc toilette ya libanda mpe na ndenge nango ezali. Donc awa totala nano liboso ndenge lupango balona bafleur, ndenge lupango eza vraiment na banorme, ndenge lupango eza bien, eza na bagoût. Yango moni to bato tozolakisa nanu liboso. Avant nyonso, oyo tomoni eza citerne. Citerne oyo totali wana ezali, donc eza ma citerne ya monene, mai ezali emataka na citerne, machine ezali, tokutaki courant mpe ezali, machine yango ezotravaille. Donc awa eza veranda ya entrée ya salon. Donc ndako eza gaillard, ndako eza monene, donc eza ma bien. Bomoni, donc non balamuki te, tokomi ba 7 heures, nano balamuki te, baza nano ya kolala. Donc moye tokota na kati eza te mpona intimité. Donc mokolo nango ye moko nde azovanda wana. Donc soki ateki, ake na ye, azaza na bandako na ye ebele nde azoteka. Donc awa tozotambola, tozotala, tozosolola malembe malembe. Oyo nyonso eza kaka liboso. Awa to wana veranda, veranda yango oyo, bafleur oyo nyonso tomona, tolonaki yango mpo epesaka beauté oyo bozomona. Donc eza résidence, mai ezali, courant ezali, parking yango oyo. Parking eza normalement ya 3 ou 4 véhicules, mais bavéhicule nyonso déjà, papa akendaka mosala ntongo, bana bake classe. Boyebi nde Kinshasa ezalaka, papa ke mosala, ake na mutuka, bana bazoke classe, bake na mutuka. Oyo etikali wana eza mutuka ya mama, alali na alamuki te. Voilà un peu composition ya lupango ndenge ezali. Donc lupango, bamapango ya boye, ntina kolobaloba ebele yaka te, ntina kotia bacommentaire ezalaka te. Nazopesa kaka commune to wana, commune ya Mont Ngafula. Commune ya Mont Ngafula, à partir ya magasin Kitambo, donc so outi ville Kitambo magasin, ozwi pompage. À partir ya pompage oyo nyonso wana ekendaka Mbudi, Kimberly, CPA, eza Mont Ngafula. Donc oyo eza sikoyo na Mbudi, donc okotela nzela ya Mbudi, mais eza na ngambu ya quartier Kimberly City. Donc transport kitoko. Oyo eza entrée ya cuisine, donc sortie ya cuisine na mwa veranda cuisine. Awa eza pelouse, donc mwa mini jardin balona ba pelouse, mwa mini jardin esika balona mwa bilanga, mwa pondu, mwa ndunda, ndenge ezalaka kaka esika ozovanda, mwa ndunda ezanga te, mwa matembele ezanga te. Donc voilà quoi, yango oyo awa tokocontinue. Oyo nyonso eza pelouse na mwa jardin. Moni batiki mwa nzela na katikati, bafleur. Puis donc tokopusana na mwa suka pour voir. Et puis awa toa na porte ya secours, ndenge ezalaka ya moke wana ya secours, parce esika totelemi na porte ya secours ezali. Et puis oyo eza bafleur, ndenge tolobaki, mwa sinda mpona mwa ti, mwa bafleur, mwa pondu, mwa ndunda, mwa ngaingai, nde ezalaka toujours. Sauf ki mpe omoni lupango eza molai, donc dimension ya lupango ezali 17 mètres sur 27. Na bandeli, lupango ezali 17 mètres sur 27 mètres et demi, donc 17 mètres sur 27 mètres et demi. En termes de carré, de mètres carrés, eza na ba plus de 589 mètres carrés. Donc lupango vraiment eza monene. Et puis construction, bino mo bozomona, eza baconstruction te ke ya ba 1900, eza baconstruction récente. Donc aire toteka yango boye mpo toza na posa ya mbongo. Donc lupango batia yango 140 000 $ à discuter. Tolobi bien 140 000 $ à discuter. Lupango eza monene, 17 mètres sur 20, 17 mètres sur 27 mètres et demi, donc eza déjà plus de 589 mètres carrés, donc tokokende na ba 600 mètres carrés. Donc lupango eza déjà dans les bons par rapport ya mètre carré, par rapport ya dimension et puis par rapport ya construction. Donc lupango ezo respecter quelques normes. Donc nde kaka tolobaki, lupango vraiment ezo respecter banorme nango. Donc awa nyonso botali, entrée ya secours ya nsima tolakisi, entrée ya porte ya cuisine tolakisi. Donc tolakisi presque biloko tout. Omoni oyo tozoome bavoisin mpo epesa image ya bavoisin nde bazali par rapport ya baappartement eza pembeni pembeni, par rapport ya construction ndenge ezali. En attendant ere tokobima libanda, tozwa mpe su idée. Donc lupango batie 140 000 $ à discuter, eza à discuter. Ndako composition nango daya boyokaki. Donc a tobima libanda, libanda nango yango oyo. Donc libanda ezotongama na lolenge ya lombango. Donc eza ke kolongwa macadam ti wana mutuka normal. Donc nzela eza bien, avenue ezali propre, kimia. Bomoni mituka na kati ya lupango, donc c'est que nzela eza bien, mituka elongwaka balabala eyaka ti na lupango. Donc makambo to eza bien. Oyo nyonso akozala intéressé, nde kaka tosalaka toujours, komeka kobenga biso to évolue. Donc so obengi biso, tokoévolue na banégociation, na vérification ya document. Tozali baavocat, bazali mpona kovérifie. Donc bamakambo tu ekosalama mpe ekoleka na kimia. Donc bonne chance à tout le monde. Mpona baoyo bakoza intéressé, mpona baoyo bakoza intéressé te, kobenga te, kokoma te mpona kodistraire biso to kolekisa biso temps. Donc oyo aza intéressé abengi biso, tosolola. Question soki ezali, suggestion soki ezali, numéro eza wana, obengi, tokosolola. Donc baquestion nyonso okozala nango, kokomela biso na WhatsApp te, mais benga, po soki okomi, peut-être torépondre te, kosala mabe, mais kokoma nde eza plus avantageux. Donc nga na suki wana. Bonne chance à tout le monde, merci beaucoup, bye. Ah oui. Papa, maman, cher honorable, chère excellence, votre satisfaction est notre devoir. Voici la solution rapide pour toute activité de transaction immobilière en RDC. Pour la vente, l'achat, la gestion, l'estimation et la mise en location de vos biens meubles et immeubles, contactez l'Agence congolaise de prestations et services. Vous avez une parcelle à vendre, un terrain, une villa, une concession, un bureau et un appartement à vendre ou à louer partout en RDC. Veuillez nous contacter. +243 85 277 96 30. Encore. +243 85 277 96 30. Vous souhaitez posséder un bien immobilier ou un logement avec